Ouais, moi c'est c'est gâteau. C'est gâteau de Paris, donc le véritable Kassavar. Kassavu baso so centre ville donc na sans ba ba massa tout bana cave tout bana centre ville tout s'abonner na Rocky Massamba da Silva pas azali awa e deux fois te quoi image ya solo so eza qualité check. Salut ma famille, le cube qui gagne toujours, Fleur Monde HD, YouTube. Ici sur le faiseur de stars, déjà à Paname. Big salutations à vous, grosse force à vous. On est ensemble. Fleur Monde HD, Ciao, Fleur Monde HD, chaîne na biso ya sika. To s'abonner biso nyonso chez Demowemo. Mwasi ya mandefu. Kitoko. Internet na apesi bino mbote bisika bozali, boza bongo en direct ya Fleur Monde HD ya Dembo oyo mosoma ndefu azalaka moko na Paris. Nde bomona awa toza na kati ya Saint-Ouen en pleine Paris, toyaki koparticiper na répétition coulisse ya Cultura Pays Vie. Yango tobaki après répétition tosola mwa ndambu parce que là jusqu'à présent ba musiciens bazali mais on dirait baoloba te, baosola te. Bon, biso lokwa Fleur Monde HD totikaka actualité inaperçue te, yango batoyaki tosolola na l'un des artistes ya Cultura Pays Vie na kombo ya Ketchup. Toyeba pe ye abanda musique wapi, quand même toyeba ye depuis ye Paris, ça fait déjà une semaine yango oyo bazolala déjà na kati ya Paris, donc bien logé, bien meublé, tout bien barré, puis on a pu banda qui vraiment pour nous monopoliser parole te, ba mbote na Rocky Massamba da Silva, les millionnaires d'Angola, et na Robo Sanate Del Pulo Matuba, Babi le grand producteur, vraiment ba mbote vraiment et c'est qu'on allait. Bonsoir, bon Oui, dimanche. bonsoir. Oui, merci. Pareil, mon bébé. Boni Ketchup. Oui, kitoko, très à l'aise. Très à l'aise. Très kitoko. Vous avez le bateau, tous les sous le Mais non, on a le banana. Boni séjour, boni Paris, ça fait déjà une semaine à Paris, hein. Oui, une semaine, quoi, et quoi, qui lobby. Hier, donc ça une semaine à Paris, alors, et tout, tout, tout. Donc c'est bon, hein, qui n'ont kitoko. Ba lilité, ba ni ba difficulté, ça, Bon, t'es, il y a ma eu un moto. changement climatique, alors. Surtout, tu sais, ba moi, il est là, on a mis ça, on a, ils ont, là, ba moi, il est là, bon, on a, parce que on a qui, tout le monde, on a, là. Ça va. Ok. Ça va. Ketchup, tu as vraiment bon parcours na yo. Comment on ketchup? Na pesa komba ketchup. Ouais, on t'a pesa komba ketchup eza ngai moko. Point. Bon. Namona ye bakombo eleki ebele ebele, bando babengaka se kombo moko ya anaconda na bi, ah, anaconda, banyoka susu esimba te. Te. Ngai mpesaka tomate à valeur. Le solo, hein? Tomate à valeur, maman, donc ketchup, maman, nga nazwaka na bawenze ya bacité te. Nga mpo ozwanga fo ba supermarché, les gars. Nde ezalaka kaka. Ah, ok. Bon, sikoyo. Mais kombo ya virus, moto apesanga yango, c'est mon président S grave. Abi, ah, oza virus, azobebisa ba données. Kota kuna, kota, kota kuna, obebisa ba données. Moto apesanga yango aza président na ngai S grave, ye moko moko ya bongo. Ok. Oza natif ya commune nini? Naza natif ya Bandal, nabotami na Bandal, nakoli na Bandal, après nakokende Mbinza ma campagne, navandi soko na Mbinza trop. Tine na ye boye, nauti Mbinza ma campagne. Ya solo, hein? Ouais. Ok. Ce que tu as fait, parcours musical, na obanda musique, ndenge nini, na ndenge o se retrouver na kati ya Cultura Pays Vie? Bon, nga na bandi musique na ngai. D'ailleurs, oyebi ke biso ba musicien tobanda mingi na ba église catholique, hein. Ah, si, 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 ouais. Beta, na beta na ba ACK, ACK ya Bandal, na beti na ba église ya Maman Germaine Libambo, mère na biso mwa d'ailleurs, na beta pe chez ye. Et après, na ye kolungwa, na ye kokende orchestre moko na bosani collège de son na Bandal ya mindele moko. Et na Kasavubu. Après, na ye kobeta ba rumba de jeunes to ba président frère, ba président, ba mosusu balongwaki ya, bato mosusu wana. Na ye kokende rumba de jeunes. Et puis wana na ye kokende pa président Lofombo. Delta Force. Et place na beta disque ya liboso, Nori na mwana, un coup de flamme. Wabela Junior, non, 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 mwana moke, c'est wana na ba 2000, petit mois dimi, mais ayo kabula ba données, quoi. Yes, ouais. Ti kolongwa na nga wana pe lelo na nga maboko ya S grave, 20 ans yango oyo. Mais oui, bien sûr. Donc, yo za bo okoli na kati ya Cultura Nakoli awa, Pays. nga nakoli awa pena, donc nabimeli mandefu awa, nabandi kobotela awa, makambo tu awa. Ok. Mais Ketchup, Bayebisaka biso ke monstre afutaka te. Oyebi bandeko nono, bacollègue no nde bazolobaloba, babi ke monstre afutaka te. Bo sikoyo ndenge nini yo okovanda na orchestre moko pendant 20 ans, en plus oza jeune boye? Bon, nani eloko koloba te. Place nazali awa, yango moto esali ke bato bacomprendre ke patience efutaka. Eya na bagauche, eya na badroite, eya na base, na baest, ouest, mais navanda lelo, nakomi exemple à suivre. Bato so bavandi, ah, ya photo patiente moni ya lelo. Bongo ya lelo ya ba Nazwa visa, nazwi visa. Talaka patience yango, suta ndenge yo ofutela ta Nzambe ya misike. Nzambe ya misike, foto banga Nzambe. Eloko eleki Nzambe na mokili oyo eza te. So te mabolongo na se, oleleli ye, non, ekokisamaka, ekokisamaka. Wana batémoignage na ngai oyo nga mona mona. Sikoyo na passage ne pa Lofombo wana, ozalaka na badrummer nini? Bon, nga natikaka Cambodge, Ilele ministre. Ilele Cambodge ka wa maison? Oui, Ilele ministre Cambodge. Abete pa Lofombo? Oui, si Cambodge ntango akei, mais tozalaka na biso wana na oyo tala teste na okimakima na oyebi nde alaka, mais toza kopere déjà. Ntango ye akei nde nga na ye mpona non lele fort. Aza idole na o? Bon, pas vraiment idole, mais azalaki parmi bande koapprécier parmi badrummer. Ah, ok. Wana kaka na ndenge ya kibandale to na ndenge? Sikoyo ya biso bana bandale, siko descendant Titinal Campone, le grand cadre. Ye nde idole na o? Descendant Titinal Campone, le grand cadre. Donc makambo na oloba ba 1000 baguette. Te, ba 1000 akabesi baguette, babi akomi na 900 soki combien wana, mikolo babenge 900. Akabelengaka 20 paire ya baguette. Ah, 20 paire, soki akomi nanu. Donc akomi 900 soki combien. Eza nayebi so aza nanu, apesangaka 20 paire yango, naobetela bare ti na rena, ye moto asimbi nano babaguette, baclé. Ah, ok. Donc ba 6000 baguette, domaine moko ya molai, bambinga boye. Soyesa biso babiloko oyo ebetaka, baraka, babiloko wana nyonso to wana, yo moto obetaka yango to eza oza na doublure na mosusu oyo atika yo? Ye moto asala makambo wana, ye. Yo kecho, yo moto obetaka yango? Biloko ya Malawi? Baimage ezali ti. Biloko ya Malawi, yo moto obetaka yango? Ye yo ti. Malawi kutu tia bastade, bafrancophonie, tia bafimbu oyo ebinisa mokili mobimba, oyo bake demande. Egogo, banini nyonso. Egogo, moto aliboma aliaka na fulu, ozala na mbango o nini, tout. Ketchup Nondo Ceviche, maréchal ya badromer ya Congo, ye moto asalaka makambo wana ko. Mais sikoyo na micho, yo oza na doublure te na poste na yo? Te, naza na doublure. Natiki petit na nga Abi, aza na doublure, aza kuna na Kini. Petit na nga moto azo assume intérim kote wana. Ah, ok. Donc nde toza boye na Das Arena, boza lokola trois drummer? Toza lokola ngai nazali, Dudu Cheke Mokoto azali, Likes Mogomboko bozali. Ah, ok, lokola trois. Toza lokola trois. Ah, ok. Est ce que bokoassume vraiment poste wana ti na concert? Kitoko, kitoko makasi. Oza prêt? Des retrouvailles pour tous à l'espace du parc Virunga, chez Mama Dina Bikembo. Situé au numéro 10 de la rue de l'Escouvrier, 95 200 Sarcelles, en région parisienne. RRD, direction Creil. Descendre à la station gare de Sarcelles. Prendre bus 270, direction Villiers-les-Belles. Descendre à la station rue des Fers à Cheval. Espace Parc Virunga, votre cadre de restauration spéciale grillade, cuisine congolaise afro-antillaise. Ouverture lundi, mardi et jeudi de 17h à minuit. Mercredi, vendredi, samedi et dimanche de 11h à l'aube. Renseignements et réservations au plus 33 9 55 18 08 68 ou au plus 33 6 12 79 28 74 ou encore au plus 33 6 95 12 64 77. Adresse email julesbikembo.yahoo.fr. Bilei ya bana mboka, ntaba ya kotumba, ngulu, dindon, poulet mayo, poisson tout modèle ya kotumba. Détente vraiment cool et en plein air. Oyo bazangaka te. Espace du parc Virunga, chez Mama Dina Bikembo. Nkembo na nkembo. Il donne la musique, olobi eza Titina. Donc Titina mutuma ekota na nzoto oyo esalaki obeta ba Viel kaza vi moko boye. Ntango ngai, bon, aza no asala malongi no pa mero abotinga. Ah, mabino mama malongi na ye? Ouais. Totala na bapale kaka nde moi bapale toza na mikili ya boye, bafasi kaka boye. Aza masa ba grand frère na ngai, veti azobeta na ba IBG, tiake wenge na miso na ngai na petit dimi, banda koapprécier tellement trop. Esalaki chiki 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 na ye ti omona eloko loko ekotaka yo ti nazongi kaka na badrum kaka. Ndomoni lelo mpe nabeta drum yango, namonaka na ndenge afo te. So nazalaka pembeni ya vie wana te, meta mosu na ngai nabeta drum te. Yango na te lokola idole na nga, mais bagrand mosusu baza ebele. D'ailleurs, tona association na biso bomoko ya badrumer, nga mona fondateur. Oui. Ah bon? Association, mais oui, tosala baréunion. Bino bana bazeko kozalaka na baproblème. Nayebisa yo, Vero Kula azali awa, ezali ko ye aza disciplinaire na biso e aza trésorier na biso. Sege Mignon Maniata, mon président que je te salue lelo wana, président na biso ye wana, vice président aza Sebondo ya machine, Papi Kakol wana vice président na biso. Tozana bapapa Juju baza awa, bagrand cadre titinal Campone, bango baza basage, bave na biso, barichacha, bato baza ebele, bacharlemagne Kaputu na osalue, maestro na Japon. Toza pene ebele ntina ba Nairobi, donc tous les drummers ya, tous les drummers ya Congo. Sikoyo na bi lelo 1000 baguette apesi yo babaguette, eza na occasion moko boye mpona osouhaite kaka la bienvenue, une façon ya kosouhaite yo le bienvenu. Mais tozalaka nde mpe na association. Ah, sikoyo soki par exemple babi lelo yo ozwi babaguette, obi te neti nde ezalaka balatisaka babrassard, yo sikoyo babaguette na okopesa nani? Soki kopesa moto babaguette, obika te nde nasala mosala, moto akobeta baguette après ngai, ye ofula ye, ozala na ye. Oyebi ke nga moto afulaka moto eza leader na ye. Nga nakofula drummer te, drummer afulaka ye moko na batravail. Ya likambo ya kofula, donc kofula na sens ke obike ah travail nde nayokaka na litoi ndenge abetaka ye, vraiment c'est un bon. Bon, tous les drummers à Congo babetaka bien. Oza moto apesa baguette te? Wana ekomi ki égoïste. Nasi napesa ya motu baguette, apesa makambo oyo ifo bomona epesa na mokili. Motu nini? Arnaud Madruma. Arnaud Madruma, mwana bino mbinza. Wana mwana na ngai, leki na ngai ya palais ya ntongo. Donc napesa ye deya babaguette, napesa ye makambo asala oyo fo asala. So azobeta, oyoki mpenake keba na Frank Kapa na salue bango. Donc bango basimbi yo, oyebi kaka. Ok. Sikoyo na bi kozala pembeni na monstre yo en tant que drummer, comment tu te sens? On se s'entendait nini? Très à l'aise. Na ndenge ki patron na employé, to na ndenge papa na mwana, to na ndenge ya na leki? Na ndenge papa na mwana. Biso papa azalaka susu te, donc mon président atikala lokwa père na nga quoi. Poso na ye répéto, nakoma lokwa mwana sikoyo ya lokwa papa na biso. Toza babise ebele, nakoma lokwa mwana. Donc ye moto azo encadre biso, ye moto azodirige biso. Baproblème na biso mike mike mike, osanti pe famille mpe tie loboko te, mais ye aza wana, azokoede yo. Donc nazwaka lokwa papa na ngai, donc c'est un peu ça. So soki oza na message moko obike na opesa yango monstre, oyebisa monstre nini? So oza na message moko, boza occasion te ya oloba ne lelo, vraiment so otali obi ah te, c'est une occasion naloba ne message oyo vo ozalaka nango, mais na ozwa chance ya oloba ne to oloba nini? Bon, nayebisaka président na ngai S grave mokuu wa bongo, Félix Ozekwa, mon papa, azalaka ndenge azalaka, aza oza tellement motema monene, oza na motema ya mawa, oza mayele, oza sage, oyebi koprépare likambo moko boye. Ato donc c'est-à-dire ate eleki 30 ans, soki okani eloko moko boye ti okoréalise yango. Souci na ngai epe sentiment na ngai ezali ocontinue kozala kaka na esprit wana, ozala dur na likambo. So obike no, ata bato balobi, ata so obike na osala boye, osala yango. Alobaka na biso ke no mabino poto, ata ndenge moto bakoma te dosi bino nde boza na okende na bino poto ekokisami. Tobeta stade, tobeta, tobeta Arena, tobeta, tobeta Bercy, tobeta Olympia, tobeta. C'est-à-dire soki akani likambo na ye, tia osala yango. Yango biloko eza parmi biloko esalaka navanda lelo mpe bon. Ok, mais sikoyo makambo oyo ere bareportaki concert, ere oyokaki ke non, concert eza reporté, tension ezalaki na nini, on devrait sincèrement? Bon, esalaki mpasi mpo yebi eloko osi bopréparaki ya lokwa joueur déjà. Donc c'est-à-dire travailler déjà, ebike makambo eza dans une semaine awa, donc oza déjà chaud chaud, mais babiso match ekomi reporté, donc visa na ebimi te. Bon, non seulement visa kobima nanu, mais match ekomi reporté, oyebi kaka tokomi kozoni sikoyo place match ekomi so loin, obimisa deya baforce moko boye, mwa stress kaka ndenge. Obiyelaki nanu te? Peme na miyelaki te, nayebi eke eza parmi ta mosusu biloko esalaki ndule mpe koma reporté, po biso tomiyelaki te. Ozomona, surtout bato ya teke, non, bato bazalaki, bazali incapable, non, bazali na bango capable ya kosala mosala wana, ya kodéfendre. Mais esalaki sikoyo ke batravail oyo biso tosalaki pendant 5 mois, kokangisa motu na mbangu mbangu, eza lokola tonga tosala baventure. Yango mpe abaki: non, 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 faut topusa, tolandela makambo bien. Dieu fait grâce, kopusaka, bapusi 2 jours, mama boye pa. Zala heure visa ebimaki nanu, zala heure te, nayebi, natalaki yango boye, natali, babi ti 2028, nabi quand même mwana motetela. Sikoyo yebisa biso nano, heure omonana, babike bon, babeti cachet pa baye nango. Nayebi so babenganga na 16 heures. Nayebi babenganga na 16 heures, ozali na moto. Oyo ndeni bamisili. Loba te, te, nga na lobeli yo, yo loba na explique biso na ezala ndeni. Bon, nauti nanga baparcours kaka, nakomai na magasin Tiombo, ekomainga mwa ba 8 % na bi, ah, nawelisa palais rapide, natia Tiombo. Kokoma nga, nakomi na magasin bo, appel prêtre ekoti, mokonzi ye moko: nondo ndeni oza opose, nakoma nde oza wana, oke palais te, mama okenda aéroport mpo bwana vol na 21 na Air France. Tala sikoyo, okende opale, ocharge Tiombo. Donc na palais bayebi te, na famille, donc moto ayebi eloko aza te. Bayebi soki nde oza na okende zwa sikoyo niveau na biria, nasalaka eswa mobali, nakoti chaud palais, nalaki bango kaka ndenge nifo nakende balifanto nde alaka papapapa. Bamona ngo nde baje, nakangaka valise, nayebi so natika babiloko ebele mosusu. Donc nakangi valise, moto ya moto tozali na na vérité na bi kaka toke 18 heures, zwa sikoyo kolonga dema campagne érosion kota Cardozo wana Saint Luc. Sikoyo na calcule, sikoyo bima, sikoyo station ma campagne, bima presque Kasavubu, zwa ta nzela 24 triomphale, zwa Sendwe, bima Limete de bonhomme na bi na sambwe, natikali taka vol 21 na bi nga natikali esika moto ya moto vei nase pena vérité na bi. Ndeko, so ozongi pale me oto basket mo eza memanga malembe, nake poto ya solo, nake poto, tokeka pale, nazwa valise oye pena na pale, nazwi pena valise pa abu, tokende, tolongaka 18 heures, ba 18 heures 10, nakoma aéroport 19 heures 30, nakokoma, nakosala checking, nakokotama moko ba na immigration, nakomata avion na mamo na po tomona biso na Nzambe ya monene. Olamuki na ntongo, oza na idée te, omonaka bu 16 heures mo. Yebisana bacultive so olinga bango, babageti mpe eza te. Sikoyo osali fo yemba, babageti mpe eza te. Sikoyo tosali babageti ya te, tuma eza te. Sikoyo bon, pesa. Babagete ya nango, mais etaka ezango fo mpena nyataka nsi fo yo. Ya solo te, bata ezali. Bate na ye epesanga. Ti le 14 wana, avant le 14 ya toza ebele, pesa bacultive ya message. Ouais, naopesa bacultive bambote ebele na monde entier mobimba, eza awa na Paris, place tozali na France, na Bruxelles, Allemagne, Europe mobimba, Afrique mobimba, na Kini kuna, tout le cultivé, c'est-à-dire bambote ebele mpona bino. Bozalaka na patience, mais toujours orchestre na bino, mouvement na bino. Concert eza annulé te. Eza reporté. Eza reporté. Donc le 14 décembre, qu'il pleuve une neige, Adidas Arena, tobuka. Ebosoki bato balobaki babillet etekami te, yango wana mosa anilaki concert, message na mpona bato wana na? Ah bon, eza nango kaka, yebi kaka, bon, na ndenge afoto, yebi biso na biso bacongolais toka biso moko boye, c'est-à-dire nde ezalaka moto azotia pa liboso ole, botindika ye, botia coup de pouce, bango baobendo nde pena. Donc so sikoyo osala eloko, totelemi boye, bango baokende sokoma esimba, Nzambe osunga, esimba. So sikoyo ebandi kosimba, bango moko soki bandi koya obenda oyo lisusu, wana esprit congolais. Ozomona eza clair, ezomonana na misu boye, eza clair, ozomona nake sold out, betami osentir nake c'est bon. Mais sikoyo message moko ezocircule na internet, balobi Eclipse Mosonso bakomi koadore Fally Ipupa monstre, il fallait pas aloba ndenge alobaki wana ke soki mwasi na aboyi, obengaka Fally Ipupa, bolingo kozonga. Babiloko wana bato bazo kokondane yango mingi na niveau ya monstre, il fallait pas aloba bongo. Yo sikoyo, en tant que cultivé, en tant que l'un de musicien, réaction ekozali? Bon, eza makambo po efo aloba ngo ye moko. Moi makambo eza makambo totikeli yango prêtre ye moko na charge nango. Oyo esi esalami, esi esalami, oyo esi esalami, esi esalami. Merci beaucoup na Aigle. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup Ketchup. Nazota mingi te na sira to courir derrière ngonga. Bambote. Bambote. Yo baloba te te, pesala message apo pesa bambote. Nayebi ke baozela bambote na yo. Moni Kinshasa, Paris, Belgique. Allemagne, Hollande, baozela bambote na yo vraiment. Nayebi wana bato bola na public. Donc voilà, c'est le moment. Maloba eza epa na yo. Message. Bon, message eza kaka bafani na biso, bato tout dans tout le monde, bopatiente kaka, bopatiente kaka, ndule eza nango, toza déjà awa, tozela susu bamasa na biso bazoya kala te. Mikobi na Mbonda, Karsini Luzubu, Kid Panel Mapata, petit na ngai Lovalova, Mimi Sexy, Samantha Mboyolondo, boza ebele, boza ebele, Mascotte Fakala, donc kala te tozala ensemble. Jos Diena, Jos Diena, ba sincère condoléance. Cascadeur, ah Namber, sincère condoléance. Cascadeur, anti-rebelle, donc tozela bino, tosangana, topesa makambo. Donc c'est bon quoi, bamasa bazoya, tosangana, donc sali bakiti mpe bozwa mitema okita makambo ya kitoko, makambo ya mpe na pepele très très kitoko. Namoni bato tu baza wana bazela mabanga na bango. Del Pirlo. Matuba, il faut préciser. Matuba. Prêtre na koi na ye. Ozwi Jolili. Prêtre. Ya Jolili. Batombo, bambote ebele. Fatima Sakidi. Thaïlandais. Thaïlandais, bambote ebele. Ozwi Maître Serpent. Maître Serpent, bambote ebele. Donc voilà quoi. Et puis mososo na bwaki ye. Dombuila de Le Roi Vita. En direct, le Roi Vita, Dombuila de Bundes en direct. Pichu Concorde. Pichu Concorde. Dudu Cheke, roi doyen. Poto di kes gombo gombo. Na bosani biso nani? Rodrigue Chapa, petit frère propre, en direct en Allemagne, grande sœur propre Hortense Mwele, Mireille Diongo, donc Balifanto na ngai, Winner, Claressia, Eliakim, Elior, Gina Michikabu, maman, donc voilà quoi. Napesi mbote na mère na ngai moko, mama Pauline Aloka, bana Bandal nyonso, tout, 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 tout. La Roche, na Bokuta, Bokuta Pongo, Bandal c'est Paris. Impact, yo yebi, Impact, Michael Mouimena, ah, bato baza ebele. Baza ebele, tozatanga se préparer, dans la libérer vraiment, pardon. Voilà, franchement, merci vraiment Ketchup. Merci Nathan Opesinga vraiment. Merci. Aimé Bouchaba. Robank, Aimé Bouchaba, Patrick Malumba, eh, Patrick Malumba, CNSS. Même si nana mikili mafuteli nga pendant 6 mois déjà, donc toujours yo ko mitungisa te sina futelo de 6 mois ndako na. Ya solo hein. Patrick Malumba, CNSS, faut boka kaye. OK, merci beaucoup. Na to masolo na ye. OK, merci beaucoup. Donc voilà, on continue toujours na ko s'abonner na Flair Monde HD. Mes remerciements na Nadège Mondial, Babi Nadège Bomei Mondial. Babi ye moto akangi masolo ya Paris, balobi Sami Sex depuis quelque part, couple Bikembo, Julie Bikembo, Dina Bikembo, balobi le 21, tous les musiciens oyo aza disponible, aya bongo le 21 ko savourer et ko savourer la bonne musique, aya to célébrer la fête de la musique kuna et pas ya couple Bikembo, restaurant Bikembo. Donc voilà, Willy Kassa, Mochikile est toujours, Bella Dinanga depuis Londres, Kojak Kabouya 001. Donc bon, continuez toujours na ko s'abonner na Flair Monde HD, Bozala de suite. Donc voilà, tout bongo pour un prochain numéro et merci beaucoup.